Yo. Na bandi reta makasi boy. Mbote na bino balanzi ya Canal Congo Télévision nazali na esengo mingi kozala liboso ba itando ike na bino tope ba télévision na bino kaka pour l'émission na biso secret intime na kanisa ba oyo ba bengaki émission kozala to ekozala te na yebisaki bango ekozala hein nazali na esengo mingi vraiment na ba téléspectateurs na ngai balingaka émission na biso kasi bande ko balanzi tozoko ba kaka na sujet na biso na limama likambo na biso to bandaki comment entretenir le vagin. Lolenge nini mwasi akoki kobongisa nzoto na ye poso eleki na kanisa docteur amekaki koyebisa bino alakisaki bino lolenge nini mwasi akoki kobongisa nzoto na ye ndenge nini akoki kosukola me ba papa mingi babenginga balobeti sete balobi mama kotika likambo te loba likambo etali basi mapeka basi ezozala na solo ba mama na ngai bosunga ngai pe ekozala bien parce que tokoloba kaka sujet moko to bandaki pour ça ko changer sujet mususu to lobela pe likambo etali ba papa mais soki bozo tout le temps bozo zongisa biso kaka na même sujet ozala mwa pasi tokokota na sujet mususu te natalisaki bino lolenge nini mwasi akoki kobongisa vagin to pe ndenge nini akoki kosukola kobongisa nzoto na ye nayebisaki bino kobongisa nzoto eza na babitiatia te bibaka te kanisa docteur ayebisaki bino hein kobongisa nzoto eza na kozala propre ndenge nini okoki kosukola docteur ayebisaki bino nazomeka kozonga mwa nsima mokia mpona baoyo bazwaki libaku ya kolandanga poso eleki te to mpe docteur te eza pasi neti papa moko abenga ayebisi nga lobi mwasi batekaka na ye mama moko aza pembeni wana aza na solo ya mapeka mama ayebisaki bino hein faut kozala na bititi ya kobongisa nzoto na yo d'abord milinga yo moko mwasi nanu ye moko faut komilinga ozotiela mutu mosusu propre te yo moko nde ozobongisa nzoto na yo nalobaki na bino faut kozala na bititi ya tige coton kosukola matoi na yo hein ntango ozoyeba kobongisa kosukola nzoto te sikoyo yebisanga siko kobongisa matoi bongisa matoi na tige coton zara na toujours na bititi soko outi kosukola ozwi mwa tige coton ozwi mwa gana yo okoti na kati ya matoi ozwi mwa tige coton sukoli ekosala bien eza mpona bolamu na yo epuis esengo mpona papa na ndako mpe mpona basi oyo likambo ya mapeka ata ngai moko mpe na si nayoki likambo wana kaka nde nazoya bo na kiti na boulevard nazoya na mosala mwana mwasi moko aleki liboso na nga solo wana tiki na nsima nga mona obi mais comment se fait que mwasi akozala na solo ya boye nalobaki likambo ya mapeka eza likambo ya citron orase bapoile nyonso tout ntango otiki yango orase yango bongo ozwa citron eza 200 francs eza likambo ya déodorant te parfum te vous croyez que soki otie parfum déodorant sur le sili non mwasi nyonso c'est vraiment mwasi nyonso azalaka na solo ne ya nzoto aza vraiment na solo na ye mais soki solo ekomi koindisposé bato eza su solo ya malamu te to ekomi koloka so ba citron c'est 200 francs et même il y a 100 francs citron ezalaka okraser ba poil ba mama bomeka moko kosunga ba papa mibali nde babengi ngai mingi mama beta sete kotika likambo etali basi te ba mama te yeba kosomba citron c'est 200 francs kabola citron na biteni mibale ntango raser ba poil na yo na se ya mapeka zwa citron banda kofrotter na kati okomona ke solo wana nyonso tu ekozala te okomona ke okomi kitoko sola kitoko ekomi otia parfum ou déodorant tia te okomona solo kaka ya kitoko ezobima na nzoto na yo osunga mpe bapapa te eza malamu te yo moto otekaka pembeni wana mama ntango ozonga kosukolaka te mwasi fo sukolaka 2 fois na ntongo na poko avant lala sikoyo olalaka na papa na ndako oyebi ndenge nini basukolaka te eza malamu te wana eza mpona bolamu na yo nalobaki kosukola nzoto na biso to kobongisa nzoto na biso vagin eza na bitiatia te totangaki bitiatia te mwasi fo kozalaka na petite ya kokata pole na kanisa docteur ayebisaki bino mwasi okotika pole lokola suki ata suki mpe soki ekomi olingi osala yango lox to olingi osala yango nini mais lox mpe baentretanaka yango omonaka eza na bakisi nango basukolaka motu sikoyo oyo otiki pole na se kola bongo c'est pas bien eza malamu te nakasa bolandaki docteur baoyo bazwaki libaku kolanda docteur baoyo bazwaki libaku te docteur alobaki il faut toujours kozala na bitite ya korase poile na vulve
éviter bitiatia bibaka baka bitiatia na bibaka baka yango de pesa memela ezo memela so ba infection yango wana nde ezo bebisa docteur abaki ba biloko wana to tiaka te eza malamu te et puis eloko nini susu ya mutu ezali mama na ndaku kaleson na yo ezalaka ndenge nini osukolaka kaleson ndenge nini otandaka ngo wapi tango otandaka ngo longo lotanda otiaka ngo wapi na lakisaki bino na lobaki sous-vêtement na yo mama zara la petite ozana mwa cantine na mukie soko lati ba sous-vêtement na yo et comme il salité au trempant ngo na détergent aussi au trempant ngo na détergent après je sais pas ce qu'on a attendre si qu'on fait pendant 30 minutes ou 35 minutes après aussi ça misalo zo sala ozu yango sukoli otandi na singa kotanda ngo na kati ya douche te na kati ya chambre te parce que moi yeza na rôle nango na ba sous-vêtement ono zo tanda tant otandi ekauki kolata ngo mbala moko te parce que bandindi basumbaka na ba biloko totandaka na singa siko yebisanga na yebisaka bino na baki biso pasi toza exposé nzoto na biso za lokola ya mibali te biso toza exposé moi microbe mukie to kana facilité ko attraper microbe yango moni na lobaki bobongisa bakaleso na bino otandi yango na singa tango sukoli olongoli zaka na petit dako repasser soko za ngo mibale po maman moko tuneki nga mutoko mwasi akokoza na combien de sous-vêtements soko za ngo ta mibale ta misatu yebaka ko entretenir yango et ça tout ça na ba sous-vêtements belé bato musupe baza na ba sous-vêtements belé mais bayebi ko entretenir sous-vêtements te suko yebisanga soko za ngo mibale misatu tango repasser mibalo lati moko tango ko sukola lobi moko wana olataki osukoli yango otandi le temps ozolata o wana koza na sous-vêtements c'est pas dit que ebele eziko baté koza propre tozo tiango propre o repasser yango oluki mwa sac moko ya mukie ozo tiango na kati soko longola taka wana so repassaki olongola takaka olati ezate ke ona ndenge olongola ki na singa yango pepe saka biso microbe docteur Alexa Kibino ayebisa Kibino abi ba sur biso to na habitude ya ko plaquer ba manzaka tozo plaquer manzaka tozo sukola na se tozo komi boma tozo bebisa nzoto eza malamu te cantine nini sukola nango ya torchon car même cantine yango zo torchonner nango kaka même cantine yango wana nde osukola nango douche na yo douche na yo ezalaka ndenge nini cuve toilette na yo nayebisa ke bino salle de bain na kive epesaka microbe mingi yango mon faut ozala toujours mbuma javel eza 100 francs 100 francs avant kokota na toilette surtout so boza bato ebele nakanisa nayebi te tokoluka na koesola na réalisateur na nga azongisa eloko oyo baquestion nde dapozaki oyo bino bokomaka docteur ayanolaki yango nakoluka nasola na réalisateur na nga Géria Mboka ameka kozongisa ngo boyoka bino moko lisusu javel sopa na toilette na yo na cuve na salle de bain zara na petite ya konikango bassin wana epesaka infection ntango obunzami na se kive même moto azaka na kive ayebe eloko ni kive ntango ofandi ozosala salite ntango une fois ka soki ekwei na se mai wana mosusu esotaka ezwaka biso na se sikoyo ebisaka yo obongisaka kive te boza bato ebele omibomi obebisi nzoto na po ebisanga so déjà vage bebi mobali ni otala mobali ni otala yo je ne sais pas lobaka mobali yango soki atali yo en tout cas eza mbongo alandi azolanda nde mbongo mais aza na posa na yo te mama na ndako ntango mobali akokende libanda nazobeta se te mama ebele basi bakoma kolela lelo mobali ayakipaka ye te mobali azokima yo mpona salite chambre écoute n'en parlons pas oyebi nde batandaka mbetu te boyebi mbetu soki obongisi mbetu kitoko mobali ntango okotaka na chambre amonika mbetu ndenge ezali epesi yemba moko sentiment sikoyo basi mosusu auti mosala auti oteka banda ntongo ti pokwa azongi aza fatigué nde balongolaki babilamba liputa likolo mbetu esui eme likolo mbetu donc désordre bilamba papa obongisaka te eloko te sikoyo mobali abetaki mwa libaku libanda akuti mwasi moko aza mwasi oyo balobaka ko donc ayebi eloko etali désordre te ayebi nde babongisaka chambre oyebi mbeto so babongiseli yo mbeto otali ka mbeto mbala moko koti na chambre bato mosusu oyo mofandi tu mwasi aza propre obongisaka mbeto te ntango ozongi kaka mbala moko ye oza fatigué ale obolongoli ozwi liputa opupoli kaka ale yo wana olali non mobali akokende libanda
Tant okende libanda olobi faute eza ya nani. Nzambe asali yo mabe obandi kolela komba nzambe. Olela komba nzambe pour ani. Yo ndo tindi mobali akende libanda. Siko. Ceux qui m'ont la leki makasi, propriété leki makasi. Et sili bo éviter babiloko wana. Docteur alobaki ko sukola nzoto eza nini. Ko sukola nzoto a mwasi eza na babitia te, bibaka bakate, mosapi. Oh biso to kotisaka. Parce que basi bazana l'habitude de kosukola vagin en tout cas sur 100% basi tant sur 20% de basala basukola tira misapité 80% to tira misapi pour na nizo bimisa ba perte blanche. Or quand le vagin est auto nettoyant yango moko bimisa ba saleté nango. Ce qu'on a ba règle abi faut mai ezala tiède pour na kosukola après ba règle. Éviter ko tia misapi na kati. Si vous avez un misapi na kati obimisi ba saleté ozobebisa parce que abi misapi na biso ezaka na ba microbe eza na infection au monde eza propre mais soko tali bien luka vitre simba au monde na soko tie bomo na ndele ko tikala ya mafuta siko okusukoli na kati en tout cas ba oyo ba sala ka docteur abi eza malamu te pona ba oyo ba sukola ka vagin na misapi na beta ke lisu sete pona ko yebisa bino lisusu ke il faut ko éviter eloko moko ya makasi ba sous-vêtement ya kolata alobaki kolata nylon te nylon za mabe faut kolata ka zona titre kolata ba sous-vêtement coton coton esungaka biso coton ezalaka malamu sokolati nylon une fois que ezuma au transpirer et comme mouillé ezuma mai wana epesaka mukusa okomona moi si mso azo kwanza so abandi ko kwanza parce que alati nilona atamboli nango azongi ala bandi ko kwanza nzoto azo kwanza ozoki na kozoka po nini ozola takaleso nylon. Il faut ko éviter ko la takaleso ya nylon. Bandi ko balandi na kanisa sujet oyo ezali vraiment motu ya pona bino ba mama ezali sujet ya kosaka nango te ebele ya basi batiki lelo mibali libanda po bayebo bongsenzo te bayebo sukolate. Soko yebi ko sukola te eza pasi soko yebi ko bongsenzo te eza pasi yo sukola ka ndenge nini moi si msutoza parce que basi nde bazala bongo eza na mwasi ya mukie eza na mwasi ya munene o sukola ka poitrine na ndenge nini to se mabele na yo parce que tongo za mabele minene mwasi na mwasi azaka na sok na mabele ba msuba bazala mabele minene etala mutu na se tango zo tambola o transpirer na katikati mabele o saka nini au moins mwasi soka longoli soutien na ye abwaki okoka ko tia zolote salité leki eza malamu te yeba kobongisa nzoto na yo sukola ka mutu na yo mwasi mosusu akofanda la plante 3 mois 4 mois soin eza te kaka ndenge atamboli nango bongo ezaka nini nango non mama na ngai milinga na yo moko misaila na yo moko bongisa nzoto na yo moko eza malamu mingi mobile ceux qui moi ça propre ozo ba cadeau belo ba no vivre ba surprise na mingi siko yo mobile comment on préfère fanda libanda pona nini azoko éviter soka yena ndaku akuta chambre salité sur l'enjeu zo déranger azomo na kutu moyen si mo pesa ka petite non mama eza malamu te soko bongisi nzoto na yo te za pasi ebele ya basi na Kishasa omona ka bango mwasi nzoto tala mwasi munene mais soka longoli katikati bilamba katikati ya makolo solo na kati salité zali ba msusu soit disons na tiabitia tso na baki ne mobala kita dit que mobala okangama na yo kita dit que tant yo baki bibaka baka mobala craquer yo non tu te trompes ma chère bon qui ça comme mai ya pamba docteur le bil ezaka likambo mai et puis ceux qui n'ont ici mission bon le docteur il faut qu'on éviter qu'on tient même ba glace il y a d'autres femmes à jouer glace na frigo to na congélateur à tirer na kati pour abi vagin zo ngamkie docteur le baki moi si ça zaka na vagin na ye moi si msusu aboti vagin za ndenge mo ndenge expliquer kibino mais ka ndenge lo lenge za kana gu ezaka ndenge mo côté abi mwasi mususu aboti te vagin ya kofungwa makaka mwasi mususu aboti bana 4-5 mais vagin no mona kezaka mkie donc zande nzamba sala ye ndepe mibali bazaka mobali na mobali azaka na lolenge ne ya nzoto ne ya mobali eza pe biso basi c'est pas que non mwasi wana te biso monde to bebisaka ko sukola nzoto na parce que to lingi ko tia bitia
Si tu as remarqué que non, vagin baby, mukoussa, ton maïzo mebele, Luka docteur, il y a des produits. Hein? Oh, bah tiens, capo, et bon, ça y est, et kausa maïwana. Yo ko tiate pourtant mususu que non na moni que na baby na moni que ça nzoto la ngeza sunde za kite na na yebisa ko tia biloko et qu'est-ce qui prouve que biloko tiona et que ko boma susu que ko baby ça en kati eza malamu te hein pona mama oya bengaki atunaki soki ndenge nini misapi ekoki ko baby sa vagin misapi ekoki ko baby sa vagin na ndenge nini na ndenge to kotisaka chaque jour ozo kotisa misapi ya kosukola yango mo docteur alobaki to sala kango lisusu te eza mabe parce que vagin eza auto nettoyant perte blanche perte vaginale sikoyo yeba perte blanche ntongo ekomaka ndenge nini pour ceux qui vagin eu infection microbe car ndenge alobaki omona ba perte blanche comme le quoi mbuma mbuma et puis soko koti maboko yo ki solo mabe na kati alobaki lisusu alobi rapport sexuel ezeloka sentiment ezeloka te ono ntongo oyokaka badouleur ntongo mobali azopénétre oyoka douleur non abi seke oza malade seke infection se ekoti alors mpona bato baza na bazo remarke eloko wana numéro ya docteur ezali akosunga bino eza na bakisi oyo bokoki komela kotia parfum deodorant na se ya makolo te mpona ezala na solo kitoko mpo soit disons que non mobali nanga alingaka kokotanga kafa yokanga solo ya kitoko yango eza baproduit chimique ozoboma lisusu te ozoboma lisusu na kati na yo malamu malamu eza malamu te kaka ndenge nalobaka numéro na biso yango wana na télévision bokomona Vodacom na Tigo eza wana bobenga tokoyendela bino na mituna na bino eza malamu te mwasi yeba kobongisa nzoto na yo mwasi yeba kosalela kibo mwasi na yo kibo mwasi eza na taille te kibo mwasi eza na kotia kabela molai te kibo mwasi eza mwasi nzoto soit disant te kibo mwasi eza propriété soki obongisi nzoto no eza malamu soki obongisi nzoto no eza lofundu fierté na yo moko epuis na mobali ozala na esengo ebela bamama bokongo tika mibali bakende libanda mpo nini se ya makolo oyeba obongisa te sikoyo ntango akei na ye esili te soki akikutana mpe na kuna kaka nde nalobaka kuna ke non eloko yango baye bosalela yango en tout cas vraiment ezali mpasi nazotanga message oyo batindeli ngai nazotanga message oyo mama yebisa ngai nasala nini po na mobali na ngai azalaka na makolo ya solo mama alobi nayebisa ye mpo na mobali na ye aza na makolo solo mpo na mibali toza na sujet ya bamama vraiment mais lokolo otuni motuna na yo likambo ezali soki mobali aza na makolo solo parce que eza na mibali mosusu bazalaka na makolo elumbaka solo eloko nini bakokosala mama na ndako ata yo moko papa soki oza célibataire oremarke ke makolo nini ezalaka na solo ozwi mwa bassin mokie otie mai yango ezala tiède osombi ba citron ata ya 400 francs nayebi te ata ya 500 francs osombi ba citron okati yango ata 5 morceaux obwaki yango na kati ya mai après tant ofini yango na bassin obwaki okaboli ba citron obwaki yango na kati ya mai ofini alozwi makolo ya papa okoti yango na kati to papa yo moko okoti makolo na kati ya bassin fanda na ota pendant 30 minutes ozongi ya tene taka ba citron okataki na kati so osala en tout cas une semaine au mona makolo wana ekozala su na solo te ozwi alobaka nini babengaka yango nini ozwi sapatu otie na moi bimisaka basapatu libanda salelaka système wana okomona solo ekosila ekozala lisusu te message mosusu bonsoir maman. C'est de la part de Rachel. J'aimerais savoir si le bicarbonate de soude est bien pour laver le vagin. T. Ngai, docteur alobaki bicarbonate T. O sukola outia bicarbonate na vagin pour ça. Elle on la zei, elle on la solo. Je ne sais pas naïbité,
tant que qu'il va quoi qu'on bisoté mais bicarbonate ça déconseillé docteur abaki vagin ndenge zawana basukola kango kaka na mai ya pamba mai kaka misapité 089 25 88 293 bobenga émission na bino tokoyano la bino ezali kambute on a tia bicarbonate ezali kambute na tia soki eloko ni po ezong sa vagin plutôt esa la vagin bo eza yango te motuna mususu ezali bonsoir maman moi si ako sukola vagin ndenge nini nazwi bino na retard moi si ako sukola vagin na ye na kotia bitia te na kotia bibaka bakate na kolata caleçon propre ya coton tala esika babenga oni esika no sukolaka esika sukolaka il faut za la propre kotia misapi na kati te kotia misapi te sukola normal ndenge za kaka na se oyebi ko bongisa ndoto no osia mapeka katikati ya matoi katikati ya makolo rez de fesse wana il faut ko bongisa ngope parce que yango pezaka na solo faut faire attention parce que docteur alobaki ya Nice ndenge za wana basi mususu opangusi parce que Nice ezaka na microbe na ngope vagin peut na microbe na ngo siko yo soko pangusi à partir ya Nice opangusi ya vagin omona microbe ya sima eye liboso faut faire attention ko sukola nzoto eza nango makasi so pendeni te zelo komo facile éviter ka kotia misapi sukola mai ya propre mai ebele na se yango nde ezali ko sukola nzoto éviter kolata caleçon ba caleçon ya nylon ba caleçon za mouillé mai eza malamu te bonsoir maman nazo souffrir nazo landa yo kaka sikoyo bambuma ebimi nga na nzoto mobimba ti ezali papa ema palata docteur nazwi batraitement ya ndenge na ndenge ok papa nakosunga yo na numéro ya docteur nakosunga yo mpona biloko wana eza déjà malade ese koti nakopesa numéro ya docteur comme ça obenga docteur a sungayo ebongo sikoyo likambo mosusu ezali mais mama nayebi te bazwaka zemi ndenge nini en tout cas nayebi te soki bazwaka zemi ndenge nini nayebi te wana na kotuna docteur wana eza likambo na ngai te en tout cas na éviter maman biso tozo baka comment entretenir le vagin ndenge ni moi ça koko sukola nzoto na ye ndenge ni moi ça propriété moi si par rapport ya vagin na ye wana nde toko ya no mais nde soki bazwa zemi ndenge ni en tout cas na éviter en tout cas ko zwa zemi oyo olobi wana motuna mususu lolo nde ba question kaka bonsoir maman et bongo biso bato to sukolaka ceux qui te silisi ko ça le rapport sexuel il faut ko bimisa a supermatozoïde ya mobali na misapi sikoyo to tika ko tia misapi en tout cas maman nga na yebi kaka docteur alobi yango na ko yebisa bino docteur alobi éviter ko tia misapi c'est ça o balandaki samedi passé na kanisa bayebi bayokaki ndenge ni docteur alobaki ko tia misapité et puis faut lire mingi bitabe fraise carmel na dole yaou abaki wana so ozula biloko wana mingi eza bien pour na vitamine ya vagin eza te to o tia ba misapi o sala soki ndenge nini te conseil na pesa ki abi faut kozaka toujours na biloko wana ko lire ngo un peu chaque jour et osunga biso na vagin na biso bongo bandeko balandi na kanisa likambo oyo tobandaki yango mpona kobenda bamama matoi po lelo soki bolela te po mobali nanga sali mobali nanga sali lelo bacouple bele comme ba problème mobali mosusu azoyoka sentiment libanda par rapport ya ndako azo préféra fandaka libanda bima libanda par rapport na ndako yo mama tango sokoti na ndako mitiki oyeba sunde babongisaka nzoto te okoma na yo nayebi te soki mama mokolo so mpe ndeni otikali basi mosusu libanda baprofite na bango na mbongo ya mobali yo bandaki na mobali na pasi baprofite na bango na mobali na yo
bango baza mayele bazoye bosele yango moto na ebandela émission ntango nayebisaki bino lolenge y abongisaka vagin eza ndenge x abongisaka te. X azobongisa vagin na ye na ndenge ya malamu na ndenge mayele ya mabe te ya bitiatia te yango moni nto bifoko parce que excès ya bitiatia wana ebebisaka nyonso excès moko mokolo biloko yango ekozala te okosala nini omoni place mobali akokende zala kaka naturel parce que mwasi toza obi vagin eza eloko moko sacré chaleur wana yaki bo mwasi oso olongola yango nyonso ezalaka lisusu te yebisanga siko eza malamu te bongisa kaka nzoto na yo mobali ya kosepela na yo obi soki mwasi ya mobali akuti mwasi aza elenga eza kitoko obi bakado nini mobali bapesaka biso akolinga kutu asala baji wana ta akosala babétise ne libanda na yo moko na présence na osentir respect mpona nini ayebi eloko nini elengi nini akutaka kuna bo éviter bamakambo wana 089 25 88 293 numéro na biso yango wana bobenga botuna ba question na lokola momesano ndenge bobengaka tokoyebisa bino et puis toyebisaki bino lisusu likambo moko mwasi na ndako mama na ndako nsima na yo basi mosusu oza na nsima monene derrière na yo eza minene soki oyebi kosukola te mosusu sola likambo mpe yango wana docteur alobaki mwasi mosusu okomona liputa na ye mo tia na zolo eza te soki afandi mai ebimi na place afandi liputa epoli eza malamu te ezalaka na ntango ozosukola ozwi mwa ga na yo na savon du ozwi ga okoti ntango okotie savon ozotia na nsima na yo ozotia epi mai na rel de feste wana na nzela wana ekosala bien mingi komo yo mama na ndako okopesa bana na yo conseil nini okoyebisa bana no basi basukola ndenge nini mpo yo moko oyebi no mambo basukola te yo moko oza na sola nzoto eza malamu te faut koyeba ndenge nini ya kobongisa nzoto na yo soki obongisi nzoto na yo ekozala bien mingi 089 25 88 293 oui allô oui bonsoir maman ozwinga na retard bongo sizio tokosisango mokolo nini ebande ezalaki ndenge nini mwasi akoki kobongisa nzoto na ye to vagin na ye kosukola vagin eza ndenge nini parce que ebele ya basi bayebi kosukola vagin na bango te basi ebele baza na solo basi ebele baza na bainfection mpo naza na bibakabaka soki pota libumu eleki epesaka mpe infection na kati epesaka mpe comment elongolaka elengi efungolaka mpe biso basi yo mwasi bando bimaki ntongo docteur alobaki mpe likambo yango allo bon bonsoir papa oui docteur alobaki faut mwasi aliaka bitabe mingi caramel eza nguba oyo basalaka na sucre bakalingi et puis emelaka mingi dole na fraise esungaka vagin pour la vitamine. Allô? Bonsoir maman. Oui, bonsoir papa. Vraiment, la émission là, c'est très ainsi. Oui. En tout cas, tout ce qui est dans mon magasin. Oui, merci. Ma maman, malgré tout ma papa et tout le maman. Ma maman va donner tout ce qui est dans mon magasin. Ok, merci papa. Merci. Merci papa. Merci to continuer to lembater parce que ma papa belé bazoka ko se plaindre likambo tali ba maman. Hein? Bazoko se plaindre likambo wana. Oh yazo kinga les bandelité. Si j'ai l'habitude de comment entretenir le vagin. Ndenge ni moi ça ko ki obongisa vagin na ye. Hein maman parce que bozo so ça si ma toi pe na posa to changer sujet mususu. To nous na comment entretenir le vagin te toi na sujet mususu pe tali ba papa. Oui allô? Bonsoir.
mais ça m'a bé pour na kanisa na meka ko sola na réalisateur Jerry Amboka ata na likambo azong sa susi comme docteur alobaki parce que ko sukola ko tsa misapi docteur abi eza malamu te pour vagin za auto nettoyant yango moko ebimisa salité nango tant to tsaka ba vagin mais misapi na vagin yango moni to tsaka to tika microbe biso moko ya manzaka ya allô oui allô tant que moi si je suis plaqué manzaka exemple là tant que je côté ça yo bi perte blanche zo bi mebele au moins que saleté zo aux yeux battre sans tenir compte que tous autres tika microbe na kati ya vagin le ko zo kinga ne non docteur alobaki dit comme mai ceux qui te commis la microbe nde to comme mai docteur abaki ceux qui microbe koti et fandi nde to comme mai moni mai wana abi vagin ndenge zana ezaka na salité te vagin bimisaka salité yango moko ezaka likambo mai te mai ezaka biso moko excès na biso tozosukola na bitiatia na bibaka bakaleso yango mona mobali mosusu abibi na mobali abina yoki ye mai mobali mosusu abibi na mwasi mosusu ayoki sec ayoki mwasi kitoko c'est ça ozobwaka na kati yo solo nakanisa samedi bakozongisela bino yango bolanda botala ndenge nini mwasi ndenge docteur alobaki mwasi akoki kosukola nzoto na ye ya mwasi. Tous les cas chaque samedi à 23h45. Ok. Allô? Allô, bonsoir. Oui, bonsoir, Bama. Obengi wapi po lobi motuna no ezanini? Oui, lobi nini maman? Oui. Vagin efungwa mitanga uti kobota. Osali déjà combien de mois parce que soko boti faut kotika temps. Ezonga rambala moko te. Malembe romona vagin ekozonga ndenge ezalaki. Surtout loko uti no bota ezana problème te. Ceux qui ozana ona microbe te lo tendengo uti bota kaka ndenge lobi tikela mo temps ekozonga ndenge ezalaka. Soko ko sukola ndeni. Non. Te kokotsa misapité surtout le point ndenge obika uti kobota kokotsa misapité parce que nde ozana oza exposé ozo risquer na ba microbe belé. Donc place au sukola tal place au sukola cantine ni osa elango sopaka mai na kati. Okomona avec le temps parce que Olobi te côté kokotsa te surtout le point zéro fond uti kobota kokotsa misapité. Allô? Allô? C'est pas la peine. Il y a beaucoup de samisapina c'est. Na kanisa na kozong sa susu émission na samedi bolanda. Pour les camo ils ont troublé ba maman ka misapi parce que ebele ba maman ba ebi système ya sukola ya tia misapi. Moni. Et là ils ont compliqué parce que ba bi ba tia misapi te. Eza ngate mtalobaki eza docteur mtalobaki likambang. Oui, allô? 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 Oh là là. Bonsoir, papa. Papa, le bon moi ma casse nazo kate. Oui.
Oui, merci. En tout cas, question papa nazo quand moi passe na éviter. Oui. Kasi yango dans le bité na moni ba ko sa nga pe signe kuna likambo ngonga mama yo ebisaka siko papa komi na posa na yo yo oza fatigué pour ça non mais ça likambo papa te hein yo oza obligé à ko satisfaire papa nyonso siko yebisaka tango yo olobi ke aza fatigué yo oza fatigué ozo tinda kende wa bon siko so akeli bana yo okanga ndoki to kolela o déranger nzambe non mama la ndako fo likambo to en tout cas l'émission o makambo ka ndina lobaki to kosunga bino na makambo ebele mama la ndako ndenge nyo kokozala tant papa za na posa na yo hein oui hein avant que la maman sukola là ta mon robe de nuit est transparent n'aurait ça et ça ba j'aime surtout comment exciter un homme hein to kosolango awa ba mama ndenge ni moi c'est ko ki kozala exciter mobali na ye okoma lokwa mobange lokwa mokolo mozana omona mke libala ezana okitoko parce que libala ezaka kitoko hein allô allô ouf allô ba mama na moni ba kosanga ngonga kuna po na moni ngonga epusani ekokime yebisanga papa lobi ke tango yeza na posta siko yo maman explication yo pesa e hein ko sa bongo te obatela libala o hein papa maman na ndako oui allô et kozala bien mingi musapite na yebi ke trouble bino likambo misapi vraiment na yebi ke basi belé likambo ngo trouble na ba o ba benga nga na émission te allô bonsoir. Oui. Oui, papa. Ok, merci papa. Donc, chaque samedi, à 23h45 au Bandakomona émission na bino secret intime. Merci. Ok, merci papa. Au moins ni maman. Bo pisa papa passi. Hein? Bozo ba ko bongsa nzoto te ba papa bazo ba photo insister. Siko yebisanga. Ki bo moi sango zele ka bolinga ya ba bala ki nde boza ko bongsa nzoto. Ozo lengela mobali. Et puis ozo ko bongsa na ndeni. Siko makamango sili nango Kaso ko lelati. Mobali alo kwa mwana mukio. Allô? Hey, maman appelle saturé. Hein? Soukola vagin, c'est bien mingi. Et ça la mobali bien. Soukoze lengi. Moi ça a une chaleur naturelle. On dit bah ça là. Faut qu'on y ait bani nyoza. Quand tu es une femme, c'est un exemple merci parce que tu es béni. Et belé à basi bazoé bon sel, bazoé ba ko sambu sanjoto parce que on non. Moi, c'est moi, je dois faire quelque chose pour me bala respecter. C'est pas que non, aux autres, vagin sexe en G. Et bon, sexe en G, on peut entretenir à monter. Oh là là, ça tirait, m'appelle. Allô? Allô? Hey. Allô? Ah? Oui, allô? Oui. Ah? En tout cas, papa, ça m'a bé. Parce que yo mobali, oyo kana musapi mbala moko ko bandi ko simba vaja mwasi. Misapi na otam so 8 ans ko sukola ngote, o simba kita musuba mbongo na maboko. Eza passe mo na mobala za ke no, alingata musapi na vaja mwasi asukola misapi. Car ndenge za soko simba ki volant, soko simba ki mbongo, soko saki mbala moko tie misapi. Tant yo tie misapi, oyo bi lo nyotiki na vaja mwasi te.
Ah, en tout cas, ça passe. Nga na zolo baka au docteur alobaki. Au docteur alobaki de ne pas faire. Ko tia misapi. Le quoi biso mo basi aboy to tia misapi. Ko mi ba bino bo tia misapi ndeni. Mais eza sentiment la bino su bo monique sentiment bo lobaki o tantine maman pilchira lobaki misapi te to tia so misapi. Tom su sentiment la yo ezara fo simba o tia misapi et pas maman. Na ebité. Allô? Bonsoir. Oui. Est-ce que moi, si ça de la citron massé? Hey. Oh, t'es citron de ezik ça out. C'est pour ça là, pour ça que tu bien ici. Non. Nga na zo pesa ka conseil ou gynécologue apesa ki ben intime ya solo eza mai. Si tu as remarqué au comme na solo, to comme la perte blanche belée, to mai, là tu vas aller voir le docteur. Aroye biso lo il faut faire. Mais le quoi biso basi to zara na makam na biso parce que moi je sais na solo na basi na za na baninga pe. Eza na basi musu ka ande ba za na bicarbonate, ba za na ba citron, ba za na ba bilo musu ba produit musu ba tekaka ba sela kango. Mais excès biko sela bilo ko na conséquence nango ezali. Conséquence nango ezali romona mwasi musu azaka malili. Ana elengi wana o mobile lingaka yoka mwasi o nzamba sela mwasi azana ngoti. C'est comme ça maman na ngai. Non. Oui. Ah, sur la mauvaise haleine, hein? Sur la monoko, en tout cas, au moins, il bambouma citron. Hein? Au kati, ba citron, bambouma nango. Faut mouta ça na petite d'accord. Le bas, on s'en a coloca. Ceux qui va lokio, là, ils ont problème sous. Mais ceux qui va lokio, té, problème té. Au moins, il bambouma citron. Citron, ça qui si ma kasi. Bambouma citron, en kati, alia kango kaka. Et que si ça solo na malembe et ça peut être produit au baté kaka il y a des dentifrices peu aux arrêtés nika mine na yango au moins les olongo la ba solo na et si la kanango en tout cas mauvaise haleine si la kaloba ke ba loka oté ceux qui ba lokio nango a wana ezali kamba délivrance ozolia yango vraiment olie aussi sur lié ah nyos tozo tef nango vraiment au moins na solo monoko et que si la. Ok, merci madame, maman Langaï. Mazalé Koloba, tu continuer quand on sujet na biso parce que maman, bosso na pengai, hein? Donc bosso bandana retard ou ana, tu es obligé de zonga rasousima. Ok, tu comprends la poste to le bela pe papa bazu balobi belé pour le loko etali ba. Allô? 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 Oui? Bonsoir. Oui. Hémorroïde comme maïma est infection. Hémorroïde sur l'équipe moi si mingi et fungola rabiso nzoto. Ah, et fungola rabiso nzoto. Parce que pour tel boumou et comme rabiso til el boso mo la sur aux un rapport sexuel moi si et je sais moi bouille mo benakati. Hein? Asa polele tout wana pe faut que soigner ngo. Ok, merci papa. Na moni ba ko sala ngai signe kuna Christian Banjolo. Hein? Moi 2 minutes na zoate Christian Banjolo. Hein? Christian Banjolo. Mais monsieur Bandai na retard. Hein? Na kanisa na moni ba ko sala ngai signe kuna likambo ngonga. Na komeka kosenga mokonzi nanga Romain Bakonda meka moi ko vacciner biso minute po minute na komona comme mon cousse vraiment même oui allô bonsoir oui papa nangolo bininyo le ba moi makasi papa tam sous ça peut façon na ya kozala hein façon na nzamba sala ki est soki eza azana nzoto efungwama ya munene aozalaka bongo eza lokwa pe mibali okuta mobali mususu azana nzoto ne ya mobali eza mukie mususu aza munene mususu eza mukuse c'est comme ça biso pe basi ta mususu ye azana ngo ya munene bongo ozotia nini ezobima te
Ah papa loba moi makasi na ebite eloko ni ezobima te. Ah bo sungaka nga bolobaka moi makasi et ozala moi bien vraiment. Olobi papa nini ezobima te. Papa, j'ai rien mboka sur la question oyo comme ça samedi tant on a koya na kozong c'est le il faut que ça la ni tant ozo bimate bongo. Oh mon Dieu, na kanisa na retourne na docteur samedi na koya no lao. Amona mande likambo hein Christian Banjolo likambo ngonga nanga mwa bibale misato en tout cas bande ko balandi na kanisa ba ebisika ngonge koki na katokutani susu samedi na 23h45 pour émission des likambo ya air to bandaka hein toko bakaka na sujet na biso oyo to bandaki ndenge nini mwasi akoki kozala ndenge nini mwasi akoki kobongisa nzoto na ye. Bongo bandeko balandi na kanisa tosuki lelo tokutani mokolo ezali koya soki nzambe abateli biso otikala malamu. Allô?